namoni te ke mutu baswani baye bapikoli mutuka baye bakamati bapesi ye. Non na quand même ke mutuka oyo ya moke lokola idege oyo babenga ketch ya lokolo. Non namoni te. Non namoni te ke mutu baswani baye kozwa ye lokola president. Tozokende wapi? Mokili ekozonga lisusu ndenge ezalaki te. Mokili ekoki kokende na suka, tokomi kokende na suka. To se corriger bandeko. To se corriger bana mayi na ngai, wana eloba nango ya Fatih Beton na nga. Ba oyo baza na Angola mpe bagangisi. Ah babimisi eloko moko boye, basali mwa creativite moko boye, basali mwa boye. Mwana na ngai eza bien makasi. Mais kofingana tokozwa nini? Kofingana eko produire biso na nini? Kofingana ekopambola biso na nini? Na temps oyo tozali deja na temps wana te, toza na temps de la grâce. Président je t'aime azalaki na plateau na biso ye moko asite na bakombo ke awa boyaka kosala kindumba alobi ke bamama nyonso bauta Congo wana baya awa nde kosala kindumba ba makambo ebele ebele sikoyo ah, par rapport ah, ya makambo na ngai oye kokuta mibali boni bazali awa oyo mpo tanga te bamama nyonso seke biso nyonso c'est ça le problème biso nyonso tolongoli lomboto mpo lomboto aza femme mariée kindumba yango bazosala na famille na ye to na famille ya nani soki moto asali mabe na ye eza ye na famille na ye soki lelo soki bato baya kosala kindumba moko azwi maladi soki akufi na ye ania eza problème ya mutu lijo eza problème ya mutu rasaman cameraman ezoza ta réponse eza problème ya mutu soki oyebisa ngai nakende nayaka mpo nakende kofanda na répétition nafandi na répétition banda banda 9 heures ti 14 heures bato bazoya Oh, non po dimitera di mitirosi. Na, trabalha pa ici. Voilà, maman Moindo alobi non po de ami fandisa ndika na ba répétition ye ausala ngo te. Po bana ndako kutu babotami libumu bazobunda. Ebongo oyo toye kokutana kati na mokili mpo na nini singa eningana te bino kaka so singa eningani aliboye mbangu mpo na nini botambola na mapanga bato te eye na bana mosusu baza ba rancune na kati ya mabota na bango polemique eza yango na importance te kofingana eza yango na importance te toluka nanu oyo toya koluka na mboka ya bapaya soki ata bino bajournaliste eteya bino Ngai soki neti boye tozoloba kaka po topesa toli mais ngai soki otangi vraiment kombo na nga l'etat Angola ata portugais eza te bato anglais bazali français bazali lingala bazali baomona biso po nakosenga bepreuve oyo yo okangi ngai omoni ngai natelemi na balabala na plaza areyo nazoluka mibali balala ngai na kiyentu to na duzentu to na mili kwanza. Mama na vanda malamu je t'aime azali ndeko na nga Euh, soki aza na ba rancune na bato bango bato bayebi ba rancune wana mituna kotuna epa na ngai te ngai nazalaka rancunier te na bato soki naza na likambo na yo nakoyebisa yo fara fara soki omoni okozwa bapolisier to kozwa bafa to kozwa bapire yo moto okoyeba okangisi ngai isagi ngai nalobi sikoyo ntango moto moko boye oleki na émission eh, ofingi ntango mosusu buba ofingi étoile ofingi eh, miraesa baza kaka batata mwasi na ngai donc na moto afingaki nazala na temps te navandela koma motu mpona bana kotonga yo mpo kopesa nga vi te ntango ngai naotonga yo nalamuki na mbetu na ngai nalati mwa liputa na ngai navandi na balabala mpo na banaka kotonga yo to nabengi motu moko na baka kotonga yo omatiki ngai naomati ngo naokweya ma, ma sœur na soki tokolingana ya solo aleluya tokomona nkembo na yawe soki tokolingana ya solo aleluya tokomona nkembo na yawe ah. Salut fidèle très cher internet, merci beaucoup Balandino Soti Idéologie TV, c'est bien moi Marlène la torture, autrement dit 1000 couronnes, moi la papa. Merci beaucoup na abonné na biso Soti Idéologie TV, merci na encouragement na bino kande bo soutenir biso malgré na musika mais bozotika biso te. Merci na ba conseil na bino, ba commentaire na bino totanga resala biso bien. Bo continuer, bo continuer ko landa biso na Idéologie TV, bo s'abonner massivement Idéologie TV nde makambo avec David Ewembe, papa formateur babi vitesse. Merci beaucoup à toi mon vieux héritier vraiment du congolais olelaki lelaki la tortura to sala émission bwaka ngati lobele na banda na yo na sukisa pe na yo. Voilà, ba gros bisous na mon vieux, sans oublier Alvej la Pulga. Quand je dis Alvej la Pulga, Mister Takinga, non, on a déjà Ben Willy le Gabonais et pourquoi pas Baudric Matadi, sans oublier Paulo du Santo guerrier. Merci beaucoup. Na plateau na nga naza awa na Mama Moyindo, son vrai nom Mama Mado Tia Madalena na portugais biso tobenga Madalena. Bino mo bomoni déjà Angola ne mobimba abeti pena tenia MPLA toyebi na biso te soki pa koma membre ya MPLA soki pa koma mama daoma toyebi te. Mama Moyindo, boa tarde. Boa tarde, boa tarde, sua saúde tá tudo bem, muito obrigado. Oh, minha família, tudo, pessoa, tudo me fane. Boa tarde, boa tarde, bom apetite, tá quand même no table, bom apetite, tá quand même no marchand. Bom dia, ya. Não sou angolano, não sou Angola, na Luanda. Ya, il faut falar português. Português tá fez tá muito bonita e bom. Ya. E sim mesmo, é mesmo assim. Hoje, Tony fala, fala a verdade, é mesmo, fica no casa, coronavírus tá no pica. Voilà, message à Maman Moyindo, coronavírus tá nos picar, fica em casa, usa máscara. Maman Moyindo, bonne santé. Bonne santé, ezali par la grâce de Dieu, naza bien makasi, naza bien, naza ki mwa ba forte fièvre, mais maintenant eza naza bien. Mwana ya kotala nga na ntongo. Donc oyo ba corps artistique, hein, bato baosala vie ya lobi. Merci beaucoup maman, Maman Moyindo ndenge ondimi ko accepter biso oyambi biso bien. Tosepeli Idéologie TV pe topesi yo merci na ndenge oyambi biso. Sko Maman Moyindo tolingi tolobela to démarrer déjà. Pour attendre towelisa ba transport ekoma osila nango par rapport à par rapport. Oh, ba transport ezosila déjà 14 heures. So to démarrer te eza passé. Donc na démarrage je peux piquer hein. Voilà, nga na opika na nga ba question eza ya nga ba réponse eza ya Maman Moyindo. Maman Moyindo, ya liboso tolingi toyeba. Eloko nini epusa Maman Moyindo oya na Angola pe otikala jusqu'à lelo? Soki na osala voyage na nga, faut ka bato bayeba epa na okende noke kosala nini. Lijo, ntango yo oyaka awa opesaka sango kuna na Congo ke nazokende Angola mpona ya kotonga ba immeuble to naki Angola mpona ke kolokota bambongo. Natikala koyebisa ko tata motu pe te ke naki Angola. Ah, c'est ça. Non, par rapport biso toyebi Maman Moyindo, actrice comédienne na Kin, oya et depuis oya ti lelo oza logé na Angola, ozwi pe temps, toyebi ke Maman Moyindo ozwi temps, bando oya na Angola. Oya libela mpona kofanda to oyebi ke un jour ozonga no mabele na yo. Voyage batambolaka kaka ke mpo moto otamboli okei. Toza na Belgique te, toza na France te, toza na Londres te, toza kaka toujours na kati ya mabele. Toza lokola bato toza kaka na Mbanza Ngungu be na Kimpese. Est-ce que toza wapi? Alors ke omoni na bavitesse ya balere wana ke awa ezalaki na mwa bavitesse nango. Alors ke omoni ntango totaki na mboka tozalaki donc na valeur te, ah, na valeur te vraiment. Donc esengelaki kaka ke donc okoka kobima mpo okoka koluka. Toza na bana, toza na bafamille, fai tofuta baminerval, bamama bazali nano ya vie. Ozomona soki oluki te ozwa te. Lere wana baproducteur baza kofuta biso mwa mbongo ya bien, mais okóma na lere moko boye baproducteur mpe mbongo oza kofuta ya malamu eza te. Alors ke omeki koteka boye esimba te, nameka ata moke kovoyage. Yango nomoni nde tovoyage nde toya bamboka oyo. Ce n'est pas dit ke so omoni kaka moto aye bino namonaka bino soki yo so obotama awa so mpo oya kala soki kaka oyo omoni kaka moto awuti Kongo aye awa seka ye koluka na minute oyo ya Fati Beton azotombola Kongo na minute oyo tozozonga na biso ni no problème eza te. Ah, ya Fati. Fati Beton azosala baza théâtre tout comme lokola Nigérien. Ya Fati Beton mwana papa na ngai, mwana ndako. Ya Fati Beton aza sa ekolo. Ya Fati Beton, ya Fati Beton, ya Tshisekedi. Donc eza nde ye na minute oyo. Vraiment nayebi ke mokili vraiment emitunaka: Moyindo Congo, moyindo mpona nini, moyindo mpona nini? Vraiment bato batiendaka bino, vraiment bango basala mpe makambo ya bien. Tobanda koyokaka bato na bato bazali koya awa, mwa bapesi bango ba 30 000 $, ba 20 000 $, ebunga nango ezalaka esu te. Voilà, Maman Moyindo, merci. Par rapport ya théâtre na Congo na théâtre ya Maman Moyindo na Angola, ezo marché comme Congo eleki, na Congo eleki. Napesi réponse, na Congo. Ah, Mama Moyindo mpo oza na groupe nde bacollègue mosusu bacréa bagroupe na bango. Mama Moyindo mpe na Angola, ah, oza na groupe na osala? Yo oza na groupe ya journaliste, yo osala groupe ya journaliste? Eza différent. Naza na, nasala groupe te, mais naza na site na nga na travaillaka, Idéologie TV. Oza combien? Toza 4. Boza 4? 4 eza moke. Non, po, Epa David, surtout David Leroy nde aza mokuse, malgré tout aza ne bogar, mais na taille na ye wana ya mokuse wana. Vraiment merci la reine Jeannette Itafa, bambote ebele epai ozali na France. Mwasi ya kongenga, mwasi kitoko, mwasi oyo alingi moto alela te, moto amona mpasi te, mwasi azosunga bafille mare, donc bafaser nyonso azosala. Vraiment Nzambe apambola yo, mama Jeannette Itafa. Tozaka toujours toyolanda na nsima mpo tosala mosala malamu. Baye oyo bazolela bana bitike, basi bakufela mibali, tozala na bango ensemble. Toza nsima na yo mpo makambo ozosala eza malamu. Oza nsima gouvernement ya Landu, la reine Jeannette, la reine Landu Ntsuka, bambote ebele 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 ya. Voilà, Mama Moyindo alobi ke ya kini aboyi ne kutu komarché bamwa ke non, de gauche, gauche à droite. Alobi ke ya kini eleki. Mama Moyindo, théâtre ya kini eleki, oui, toyebi par rapport nde bino mo mpe bolobaka, botutaka toloke ya kini eleki. Sikoyo baprojet ya Mama Moyindo na kati ya Angola eza nini par rapport ya mosala na yo ozosala? Ozocontinue batournage to oza na yo nanu stoppé par rapport ya confinement? Donc soki ngai naza na problème na ngai, nabanda koloba na télévision ke ngai ma problème boye na boye, boye na boye, boye na boye na boye na boye? Te, eza koexpliquer ko na portugais tolobaka koexpor te. Exporte, exporte na kenye. Kos'impose te ke opesa baprojet na yo, mais peut-être okozala ke oza na barépétition, oza na tournage, c'est un peu ça. Répétition, não tem répétição, não tem répéter nada. É tudo. Fica em casa. É, fica em casa, não tem tudo. Filha, homem de Angola, tá conheço para trabalhar, é trabalho, dinheiro. Alors que na mutu parce cabeça cabeça doente bem mal. Alors que ba répétition ba bana mai bova na bino. Wana ba mai na nga na lelaka mingi place wana so motala ya Fati Beton na nga ya Chichi Tshisekedi na nga tanga lobaka ke bana mai na ngai so osali mabe, donc ya mopanzi, donc ya bongo. Atanga moso asali mabe na mopanzi, eza bongo. Bambota tro ya Fati Beton, ya Chichi Tshisekedi, Nzambe amona ya pambola o, Nzambe mabele, Nzambe bokoko apambola o, mabele epesamela yo ya. Alors que nalobi e ntango bosala mosala, bato bazoyeba te ke tosala eloo nini. Donc nga moyindo fo na force, na force kaka ke boya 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 na nu podi. Nga naza kaka juste na bana mibale lokola neti mwana oyo ya mwana Buba, mais ayaki mpe tata mwasi na ye avant na tata mwasi na ye totravaillaka. So naza na likambo, naza na kokoma, naza na nini, totravaille na ye. Naza na mwana mosusu Sabena Mutombo. Donc bana wana naza bana mosusu en couleur mpwati. Alors lelo oyo mwana wana azwi mwa mayele, akóma lelo journaliste. Alors mwa bana misato wana, yango oyo nga nakangamaka na bango, nazalaka na bango. Soki oyebisa ngai nakende nayaka mpo nake kofanda na répétition, nafandi na répétition banda 9 heures ti 14 heures, bato bazoya. Oh, non pode mentir de mentirosi na trabalha pa ici. Voilà, Mama Moyindo alobi non pode amifandisa nde kaka na barépétition, ye aosala yango te. Mama Moyindo, tokomi sikoyo kokota mpena na likambo yango. Relation ya Mama Moyindo na bacollègue na yo bowuta kini eza ndeni? Na okosite mpe? Toza bien, toza bien. To Étoile, cité na yo, Étoile Lomboto, Mira Yesa, Buba, Gabriel. Gabriel, Gabriel bazala na Congo. Aimé. Mpo ayaki Aimé nde tanga Aimé, mpo Gabriel aza na Congo, ebaka te aza na Congo. Ayaki, akendeki bien, akendeki na problème ya moto ayibaki. Biso tolingi kaka toyeba relation. Toza bien. Oh, Mama Moyindo sans microbe, Mama Moyindo aka microbe te, Mama Moyindo sans tache. Kandi oza sans hydro. Eh, sans hydro, hydro moke ya nzoto te. Donc alors que toza bien, Miraesa, Yoyo Étoile, Aimé Lomboto, Movoto, Doré, Internet, auti obela bato osala opération, aza bien, papa na biso Takinga, Vieux John, donc papa na biso papa Carlos Massamba, babote ebele papa Carlos Massamba epai ozali vraiment. Donc papa balinga balinga te, eza kaka yo mosangisi ya bato. Donc papa Carlos Massamba, toza na ye toujours ensemble. Donc Ezoka Bidibidi, Mogondo, toza na bango toujours à bon terme. Po bana ndako kutu babotami libumu bazobunda, ebongo oyo toye kokutana kati na mokili, mpo na nini singa eningana te? Bino kaka so singa eningani, aliboye mbango. Mpo na nini botambola na mapanga bato te? Eye na bana mosusu baza barancune na kati ya mabota na bango, ebongo mosusu tolinga te, mpo ani? Boza bafamoso na biso. Famoso na bino, hein? Toza bien, toza barancune te. Ko mama Moyindo olobi ke boza sans microbe, sans rancune, sans polémique. Par rapport ya président Je t'aime, ndenge azofinga batrice, mama olobi ke boza sans microbe, sans polémique, c'est bien. Siko président Je t'aime azodémarre bino na ndenge osakana te wana mpe kaka sans microbe. Oh, nakoloba boye, na bandi naza na kati ya esika na ngai, na kati ya ndako na ngai, vraiment esika na nga. Ania aza témoin, mama Tombola alatiaka bato na balabala vraiment, Bibiche Kiyedi bazoyoka ngai malamu. En plus na mwana na biso oyo lelo tozoyoka soni te, tozosala bosoni na misu ya bana oyo lelo tozolakisa mosala. Mama navanda malamu. Je t'aime azali ndeko na nga. Soki aza na barancune na bato, bango bato bayebi barancune wana, mituna kotuna epa na ngai te. Ngai nazalaka rancunier te na bato. Soki naza na likambo na yo, nakoyebisa yo farafara. Soki omoni kozwa bapolicier to kozwa bafa to kozwa bapire, yo moto koyeba okangisi nga, isagi nga na lobi. Alors que soki bapolémique na bango bazomemana nango, bino moko boluka bango, bokende kotuna bango polémique yango babandeli yango ndenge nini. Yo yebi kote polémique ebandeli. Kobomba te, loba, loba na yo, yo ben, mama si yo loba. Bon, nga na koyeba polémique place ebande te, mais ntango bino, ntango ye olobi na biso ke non, aleki na émission, donc cela veut dire toyoka ngo kaka na baémission. Bozotala yango na baémission. Tala yango na baémission et puis tozoyoka yango na minoko. Bozoyoka mpe ke afingaki kingani, afingaki intel. Ya tozoyoka ke basalaki boye, bazongisaki boye. Siko tuna mwana nde moto akoyebi biso, ngai nakoyebi biso nini? Artiste, yo meko koexpliquer biso mpo mama abi lelo sans microbe. Oui, moi je comprends, na comprendre douleur ya mama. Mama nazalaka na ye, natambolaka na ye, toza bamakambo ebele. Mama koyoka mpe likambo boye, ta mosusu ematisi ye mafuta, mais abeti yango kaka lokola alingaka ne kaka rando te. Donc nayebi te pepe parmi bémission oyo eleki so batanga ye mpe kombo na ye, je ne crois pas. Mais eza bato batanga ye kombo, baza mpe bamama na nga, ozo comprendre, olanda ngai, baza bamère na nga. Et puis mon président aussi aza la, aza na kati. Buba aza papa oyo ya nga na monde art na Ngola, c'est ça. Moyindo aza lokola tata mwasi na nga, donc ndeko ya Buba. Donc ntango naza na ndako ya Buba, eza lokola na ndako ya Moyindo. Ntango naza pa Moyindo, eza lokola naza pa Buba. Ntango naza pa Moyindo mpe, eza lokola naza kaka pa Etoile, eza lokola naza pa tata mwasi yesa. Donc bango tu baza bamère, bamama. Sikoyo ntango motu moko boye oleki na émission, ofingi ntango mosusu Buba, ofingi Étoile, ofingi Mira Yesa, baza kaka batata mwasi na ngai. Donc na motu afingaki ye mpe aza kaka papa. Sikoyo na moto afingaki ye mpe aza kaka papa, mais azofingela kaka batata mwasi, azofingela kaka bapapa leki, azofingela kaka bapapa kulutu. Merci. Yo antake mwana. Oui, obi etake mwana, balobi nakofinga papa te parce que afingi leki na ye. Ta mosusu nakoteya oyebi na kocorriger na bamona nga na makambo nga na kobimisa, mais naza te ke na kofinge na babala na ndofinga ye oza boye, oza boye, non. Epesa soni parce que mona mpe nga mowe naleki mpe na émission, nabengi papa wana, nabengi collègue. Oui, nakobengi collègue parce que akosala makambo nga akosala, akosala makambo afanda akosala, akosala makambo oyo erka akosala. En vrai dire, olingi oloba nini? Non, non, ozo yo parce que yo nde olobi te no balekaki bafingaki, hein, papa, papa akofinga mama te, afingi tata mwasi te, afingi boye ke non. Ko moto azofinga biso, surtout toyebi ye, ye nde moto azodémarre. Yango nalobi, yango nayebisi yo sikoyo boye, nafingi te. Eh, dans ma part eza keno, en tout cas epesa sali te, ezopesa buzoba, parce que lobi olekaki no dijo alekaki na émission, afingaki ngai, esala pasi. Donc naleki na émission, nafingi te, mais naobaki no boza bamikolo, boza baprésidente, biso boza baprésidente, bokobanda koleka te na baémission, bosala makambo. Ngai dijo nakosala naki efinga ta mosu collègue na nga, epese ngai. Mais ce yo oleki ofingi oyo, ta mosu aza papa na ngai, donc naza na droit te ya kofinga ye. Mais eza baconseil, tomeka mpe bato te, bameka, parce que bango baza bapapa, bomeka mpe kozonga na oyo bozalaki ta mosusu na Lwanda, mpo bobetela biso batolo. Biso toyeba Lwanda ba 2015, toyeba bango baya ya kala. Parce que bomeka mpe kobeti kozonga ndenge bozalaka. Bahistoire eza ebele, mais tozolinga ta mosusu te keno wana bima keno dijo wana aza impoli. Donc cela veut dire na kolinga te lobi bafingi otolo bango bien, motema mpe epetaka. Lobi bakofinga mama na nga, ndaza ndeti ye kuna asalaka bajete ye so ofingi eka lelo, lobi naleki. Po aza tata mwasi. Nasalaka bajete, parce que oyo wana susu papa oyo aboti ngai, so ekomi 4 fois, 5 fois, ta mosusu na obima impoli. Donc cela veut dire avec koma 5 fois, 4 fois, papa leki o papa o noko seke se corrigé. Donc ozala mpena motu, zonga, tika babiloko ozosala wana, ezosopa yo. Tozalaka bien, tosolaka bien, tokutanaka, tomelaka, toliaka. Donc ezosopa mpena makasi mpona biso, surtout mpona biso bana boteya biso ni. Voilà, artiste alobi, apesi kaka conseil mpo ye aza ni mwana bitumba, bapapa na bamama, ye moya akota yango eza te. Comme mwana, apesi kaka conseil. Sikoyo mama Moyindo, nazongisi micro epa mama. Conseil nini oyo mama Moyindo okoki kopesa en tant que sœur par rapport ya désordre oyo nyonso ezoleka, ndenge bakoswana ezobima, bakofingama oyo ezobima entre bino na bino baartiste mpe bacollègue? Conseil nini okoki kopesa na bato oyo bazolekaka na liboso ya bacaméra, kingani aye afingi kingani, ye mpe ntango bafingi ye olazwa maîtrise wana, abomba, otaluka ye, basolola, ye mpe alobi, aleki, afingi mpe na ndenge na ye? Conseil nini mama Moyindo okoki kopesa mpo oyo oza na oyo ya pe? Ah, merci vraiment Charlie Pepo na Pepo na pesi vraiment bambote ebele vraiment. Donc bambote ebele, poupette, bambote ebele. Donc mobali, mwasi ya mobali moko. Donc bambote ebele na pesi bino vraiment. Willy Djobril Kalu Fuma vataka tinanga mpe mpako, bambote ebele ya tata Serge Kibokolo, bambote ebele. Kadi Kadima eyokani, yo kutu erata te. Donc David mobala mokuse, ye nde mokolo chaîne vraiment ya solo. David ozobeta biso mbata mbuta le noiro. Vitesse. Akokani na caméra na ye ya mpo na ngai na oloba boye, omoni, polémique eza yango na importance te, kofingana eza yango na importance te. Toluka nanu oyo toya koluka na mboka ya bapaya. So ata bino bajournaliste, eteya bino. So topotani nano, namona te mutu baswani na moko oyo baye bapesi ye bagalon, baye bakundoli dollar na lunda, baye bapesi ye. Non, namoni teke mutu baswani, baye bapikoli mutuka, baye bakamati, bapesi ye. Non, na quand même ke mutuka oyo ya moke lokola idege oyo babenga ketch ya lokolo. Non, namoni te. Non, namoni teke mutu baswani, baye kozwa ye lokola président. Tozokende wapi? Mokili ekozonga lisusu ndenge ezalaki te. Mokili ekoki kokende na suka, tokomi kokende na suka. Tose corriger bandeko, tose corriger bana mai na ngai wana, eloba nango ya Fati Beto na nga. Bana mai, tose corriger. To na mwana mai oyo azali ke mwana ndako azanga, azanga famille, ana ekolo te, ekolo nyonso eza ekolo na ye. Bana mai na ngai, ntango tofingana, ntango tozobebana, tozobebanisana, tosani tosala eloko te, alors ke malamu toluka to évolue na mosala. Le blamanga vie ya bambote ebele, homme de connaissance, maravi ya bambote ebele napesi yo. Donc moto asalaka bakisi ato obukana, fo telema kaka. Alors ke omoni tioka ndenge eza wana, eza mwa pasi. Cédric? Mwana mayele. Alors que omoni, donc Cédric wana tangi wana bobika na bimo mayele, mais Cédric wana so totie tokangisi ye na bibishi bibishi kiyedi baza eloko moko na bayeba na poto faye molai moi to mpe explication eza te ya. Donc aza na forme ya banigérien, mais nigérien te. Alors que omoni lelo oyo so tosala na mabe, tocréer, tosala, todévelopper, tosala eloko moko boye oyo ekogangisa mokili ke baoyo baza na ngambo Angola mpe bagangisi e lokola bato baa na Bakongo, baoyo baa na poto mpe bagangisi e baoyo baza na Congo mpe bagangisi, baoyo baza na Angola mpe bagangisi. Ah, babimisi eloko moko boye, basali mwa créativité moko boye, basali mwa boye. Mwana ngai, eza bien makasi, mais kofingana tozwa nini? Kofingana ekoproduire biso na nini? Kofingana ekopambola biso na nini? Na temps oyo tozali deya na temps wana te, toza na temps de la grâce, toza na temps oyo donc sala malamu, tika mabe. Toza na temps oyo moto mikitisa, tout est vanité, vanité. Soki nafingi yo, ofutanga nini? Opianga nini? Epianga eloko moko te. Ntango mosusu komona moto oyo nazokela polémique, afinganga te na vie, alobi eloko moko te. Sikoyo ngai nabanda kolukela ye polémique mpo ye aloba, eya pasi. Biloko na ye mpe ya susi makasi ote kotunanga mpo na jete jete ma ndeko na ngai e nakoboyaka ye te. Baloyo tilobi a ndeko na nga, mais soki bozotanga komba je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, soki ye moto azobanda mabe, atika. Soki mpe bango bandeko baobanda ya ndeko na bango mabe, atika. Mamoyindo, na kati yo te. Président Je t'aime azalaki na plateau na biso, ye moko acité na bakombo ke awa boyaka kosala kindumba. Alobi ke bamama nyonso bauta Kongo wana baya awa nde kosala kindumba, bamakambo ebelebele. Sikoyo par rapport ya makambo na ngai, oye kokuta mibali boni bazali awa oyo po tanga te bamama nyonso, seke biso nyonso. C'est ça le problème. Biso nyonso tolongoli lomboto mpo lomboto aza femme mariée. Sikoyo nga na mutu lokola neti ke langage ya bongo, olobi mpo na répondre ye nini? Mpo na tombola ye nada, nga na kotombola bana oyo bazobanda mosala lelo, natombola bango mpe napesa bango toli. Nakoki kotombola bapaka ya kala te oyo tobandi mosala, impossible. Soki olobi oyo banda koma moyindo bana oti lobi e e soki balakaki idg, ozwa yango te mpo na ti kotombola te. Kindumba yango bazosala na famille na ye to na famille ya nani? Soki moto asali mabe na ye, eza ye na famille na ye. Soki lelo, soki bato baya kosala kindumba, moko azwi maladi, soki akufi na ye, ania eza problème ya mutu lidio, eza problème ya mutu. Rasaman cameraman susu ata réponse, eza problème ya mutu. Yo moko mpe susu oza, eza problème ya mutu. Te, mama. Yo yoka mpasi. Non. Famille na yo? Non. Ndeko na yo? Non. Na mwasi na yo, noko na yo? Ekasi siko soki osali nango kindumba, bibishi eza mabe. Ekasi eseni mpo kolinga eloko eza na Alobi bozofingisa bango. Bazofingisa banani? Bino bacollègue bozofingisa bango, bacollègue na biso, bacollègue na bino bozosala kindumba. Na biso, soki nakoloba boye, abike bato nyonso baye kosala kindumba, akanga bapreuve, azwa bapreuve. Mais bosengaka bapreuve wana boye te. Yani bo fo kozwa na bapreuve, botunaka bapreuve. Yaya, omoni biloko ekendeke ntina justice. Omoni ngai, soki mpo na nga mado naya mayele, mado toto oyo kaka landa oyo na mayele, so na bango banati yango ka nakende na justice. Omoni bapreuve, oza na bapreuve, oza na basigne. Ntango tolobaka mpo tokomisaka na miso ya leta te. So tokomisaka na miso ya leta nde bato mosusu basalaka polémique te. Ozolanda, tosala toya mosala moko. Bino boya bajournaliste, bino nyonso, mais bino nyonso tu te bozali na bacaractère moko. Moto na moto aza na caractère na ye. Oyo kuna awuti na libota na ye boye, bosangani. Soki yo soi-disant yo Marlene osali mabe, ezwa baninga nyonso basali mabe. Rasaman lokola aza cameraman, soki neti mbona aza wana na kuzu, azalaka ne mwa bolan, mais azofilme. Soki neti boye ke asali problème na ye moko ou bien aza na ye cameraman eh, bisenta to bidoba, est ce que etali mutu? Non. Yaya, eh, basangisaka malala ya kopola te na malala malamu. Lilala moko lilala moko ya kopola epolisa malala nyonso. Bafongolisaki wana ntango baza kopona, baza kobwaka ya kopola, bazolongola ya malamu. Hein? Toyebaka langage nini ya kolobela. Ozolanda ngai soki neti boye tozoloba kaka mpo topesa toli, mais ngai soki otangi vraiment nkombo na nga, leta Ngola ta portugais eza te, bato anglais bazali, français bazali, lingala bazali, baomona biso mpo na kosenga bepreuve oyo yo okangi ngai, omoni ngai natelemi na balabala na Plaza Areyo, nazoluka mibali balala ngai na kiyentu to na duzentu to na mili kwanza. Soki moto moko asali mabe, kosangisa bato nyonso tu te. Okoya kozwa mama na barankine oyo na bato ozalaki na bango bien. Ntango atangi bamama nyonso, eza biso nyonso, mpo nakoki komilongola te, nga te, me toza bamama. Ozomona, ndeko na ngai, vraiment soigne, tozala bien. Moto oyo balakisaka mosapi ezalaka mabe. Oza ndeko na biso, nga nalingako mingi, ata mokolo moko te nakoyina yo te, nakoki mpe kosala yo mabe. Esika nzela ewuteli ya rancune, nga mpe Mado nde navandi boye, nayebi te. Mado lokola Toto, lokola Landu mpe lokola Ester, nayebi te esika nini mabe ebandeli, nayebi te ebandeli na bozindo nini. Alors que soki neti boye eza na bozindo, soit oyo ebandeli likambo nyonso ezalaka mabe, ezalaka ya pasi, baswanyaka yango, bayebaka koréparer eloko moko te. Oyo oyo ezali ke ebandi na pasi mpe suki kaka na pasi, sukasuka nango babongisaka. Alors que tolukaka te ke esika oyo eza mabe te, tokotisa kaka mabe, eza mabe. Ngai etake ndeko na bino ya mwasi, nakoteya kaka boye. Eloko nini oyo epesi biso vertige? Nani oyo abimi lokola boss oyo apesi biso ata tundra, alobi lokola bowumeli awa boye, napesi ata 50 000 $ mpo na toluka polémique, mpo tosala polémique, mpo tobanda kofingana pour rien, ezanga bénéfice, sans intérêt? Eza eloko te. Soki ezalaka ata mosusu baintérêt ezalaka na mitu na ngai, nakɔta polémique yango, mais namoni ata nakɔti yango, eza eloko te. C'est au contraire mikumba likolo na ngai oyo naya koluka ezokweya, nazopesa bato mosusu bénédiction. Oyebi, ntango ozoluka baconflit na bato, ozotonga bato, ozofinga bato, oyebi ke bato wana bakozala béni plus ke yo. Alors ke nga ndenge nalia, nga Mado, nga Toto, nga Landu, nga Ester oyo nazala na temps te navandela koma motu mpona bana kotonga yo, mpo kopesa nga vi te. Ntango nga naotonga yo, nalamuki na mbetu na ngai, nalati mwa liputa na ngai, navandi na balabala mpona bananga kotonga yo, to nabengi motu mona banga kotonga yo, omwa teke ngai naomba tonga naokweya. Ma sœur, napesi toli na bandeko na ngai nyonso, tozala ini, tozala bolingo. Esika oyo ezalaka bolingo nde etongamaka. Lelo bakoki koloba awa na batepeya na banini oyo bato balekaka te, tokoleka ndenge nini? Toa maloba mabe, tokoleka ndenge nini na bachaîne na bango eya mboka moluka? Ngai nayebi congolais na mboka bapaya bazalaka unu, mais naomona make bondoki ya congolais, mabe ya congolais e ndaye komona yango nde awa. Yango na eloko mosusu nalobaki, soki ngai no tozolingana te, est ce que président de la République akozala bien? Mais soki ngai no tozolingana, président de la République akozala bien. Ozolanda, toyinana mpo ya nini? Soki moninga aza na mabe, benga ye, sola na ye: mpo na nini boye, mpo na nini boye? Yoka ti polémique oyo bokenda ti suka wapi? Ti suka komona na bino bato bozokenda bapolémique oyo bozolanda ya makambo normal te, bato bakoboya bino, bémission ekosila, ozala su te, puisque tokomi kotelemela, tokomi na biso koboya yango. Yo ozofinganga malamu, tosala polémique, motu moko atie mbongo age, tofingana. Sikoyo tozofingana polémique sa mbongo, sa eloko lijo, eloko nini tozosala? Libumu nzala, tosalaka polémique. Mais soki motu moko atie ekoya neti atie 2000 $, rasa nakosi, cameraman nakosi? Bonheur. Bonheur nakosi? So batie biso 2000 $, nga na bonheur tosala polémique. Balobi ke o bonheur loba na ye mama moyindo nabimaki na ye bona boye batie 3000 dollars osala yango te. So ozo filmer balobaka te. Okangami na courant balobaka. Ozolanda? Alors que polémique basalaka yango ya mbongo. Polémique basalaka yango te sans l'argent. Eza na impact te. Eza na eloko moko te. Ngai nasenga bandeko balingana. Toza bana libota moko. Tolingana. Tokobwaka nani? Tokotika nani? Alors que omoni eloko babengi bolingo eza malamu. Anselme Bindama, donc mon petit frère na kati ya mboka Londres, moto mwindu, donc mobala kitoko makasi, donc mwindo n'en parlons pas, ya sans hydroquinone na kati ya Londres, papa na Joyce, bambote ebele ebele napesi yo vraiment. Dikando ma, Dikando Maboko Banque, bambote ebele ebele napesi susu bandeko na ngai na Congo. Na Congo tozalaka na barancune, mais ezalaka boye te. Bebakata bagabriel ba 7e bagarre, bango nyonso bakilo ya mboka. Mama Top, mama Top, bambote ebele vraiment, bambote ebele epai yo ozali. Barancune ezalaka boye te yaya. Lelo toza bandeko basoyi mapangu mpe wabo aza bavoiture. Nzambe apambola bino, Nzambe azala na bino. Ya fierté na biso, ntango moko asombi azwi, eza fierté na biso. Bandeko na biso ya mibali, bambote ebele vraiment napesi bino. Mwana mwana mobali na biso azalaka pembe, aza kwa molata nani na Congo, baza mibale, Duce te, Duce, bambote ebele napesi yo, bambote. Batista. Batista, Duce, Batista, bambote ebele napesa bino, bambote te oyo ya Mado, ya Mado ya, napesi bino bambote ebele ebele. Ya Demato Makondele, bambote ebele. Belifa Mwanga Cibangu, bambote ebele. Yaya, eza pasi kaka, eza mawa. Soki tokolingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Soki tokolingana ya solo, aleluya, tokomona nkembo na Yawe. Ah, alors que nzembo wana eza ya ntina, banzembo eza ya ntina. Oyoki yaya, bayembi yo moyindo Nzambe loposo ya kimangu, yo moyindo Nzambe loposo ewotakala. Moyindo azali kosepela eloko mondele asali ye zoba. Moyindo zoba, moyindo mawa, azanga mayele, azanga bososoli. Ma moyindo azanga bososoli, moyindo alingi moninga na ye te. Moyindo mpo na nini koyina na poso mwindu? Oza ndeko na ngai, na koyina yo mpo na nini? Moyindo koyina na ngai na yo, toza na bomengo, toza na richesse, toza na nyonso, mais na nsima ya richesse batie songisongi, ene, koboma, koyinana. Moyindo okolinga ngai na ntongo na 12 heures, olukeli ngai manduki, okokabela ngai na 10 heures, 11 heures otindi babotola. Moyindo yo kovandisa ngai na ndako na yo. Tala moto mwindo, tala moto mwindu, kolingana eza te. Mpo na nini loposo moyindo? Tolingana, tozala mayele, tozala malamu, eza bien makasi. Makambo ezopesa mawa, ezopesa pasi makasi. Bandeko boza na bapoto, tolingana, tozala eloko moko. Tala poso kwa Nigérien, a moto mwindo balinganaka ye bango na bango. Tala baindien, banani, bapakistanien, banani, Basénégalais, mpo na nini kaka biso bayindo oyo totangami Bakongo, Baluba, Bantando, Besingombe, banani, Bamongo, tolingani te? Tozolingana na ntongo 9h30 ti tokóma 45 mabeye. Bandeko na ngai ya misala ya théâtre, bajournaliste, donc tolingana, bamusicien, bina file, bambote ebele. Élève du maître. Eh, eh, eh. Wana wana bébé de mama, mwana bamama, mwana respect. Ya bambote ebele vraiment. Donc namoni na koloba te. Voilà, mama azangi maloba mpo nyonso akokaki koloba déjà alobi, mpo esala mpasi, esala soni. Mpo na nini kaka bango heure nyonso bafinganaka, bachrétianaka? Mama apesi conseil: botika. Toto ofinga bandeko na bino, baza bandumba, bazosala boye, bazozongisa boye, eza soni. Mpo na bosala yango te, soki ezaki bozosala yango, bango baosepela yango te. Sikoyo basala mpo bino mpe bozala. Yango te, bokende kasi kokanga ta bandumba na bareyo te. Oyo batondi na plaza, batelemi, batondi na bapalanka. Yaya, bato mosusu bapambwama na vie ya balabala. Moto atombwani, Nzambe atomboli ye, Nzambe atombola bapite, Nzambe atombola bango, lelo baza bato minene. Kofingama eza nango partout, mama Moyindo, mpo biso mpe kaka na kati ya mondo, kaka nde nasimbi microbe, tofingama mpe kaka bandumba, monde ya bachroniqueuse, babula, bamoins sérieuse, donc eza nango partout. Eh, comment je peux dire, kofingana eza problème te, mais eloko na monde ya art, tofinganaka nde olobi, tofinganaka, mais eloko esala un peu pasi eza kokota na vie privée ya motu, parce que so tobandi motu oyo, ntango mosusu yo ofinga, so biso tondi oloba bavie privée na yo, bato oyo ofinga baleki. C'est dégâts. Baleki yo. Ntango mosusu motu oyo ofinga aa na mapango mibale na mboka oyo, yo oza yango te, mofinga ye. Ntango mosusu mpe aya kala. Kala aza mpe responsable, mais yo oza otikala kozala responsable te na ndako, comment, na mboka otikala kozala responsable te. Yango wana omoni tozoloba, ezala biso totika kofingana, totya kaka ndeko lokola je t'aime te, mpo bokomisi komona lokola journal. Mais alobaki, mama Moyindo, na kati oyo te, ye moko alobaki aza na actualité, esale bien. Esale bien oyo, mais omoni bien mosusu, omoni ekweyisaka moto, okanisi ozotombwana bongo te. Yaya, omoni soki ozaka na bimi na baba na temi na swani, na bimi na baba kuna, na kwena te na swani, nani ake swana Moyindo, nani ake luka boye Moyindo na ata mwana oyo bayenga. Dignité ekita. Lijo oyo, ata oyo cameraman oyo, soki le bogar, soki bijou, soki nani awa bayenga. Bonheur mignon garçon. Ya aza le bogar. Donc oyo Moyindo oswane, e Moyindo oswane, e Moyindo oswane, e Moyindo e awa baye yo. Ngai napesi toli na mutu nyonso oyo azali na carré ya polémique. Polémique basalaka yango, batiaka mbongo en jeu. Oluki ndeko na, olobi: ngai naosala polémique na yo, toluka bajournaliste, tosala polémique. Mo ndenge ezalaka, ezalaka bongo. Ngai nakokota na vie privée na yo te, mwana. Seke mama Moyindo, soki mpena mbongo en jeu, odémarre, okodémarre bango. Nga soki mbongo en jeu eza, démarrage. Boss Dikando Maboko Bank business class, tia mbongo en jeu, mpo mama Moyindo abi ya akofinga na mbongo ya sa mbongo nunka. Yero nango te kosala maedikando e ntongo ebokota na ye maboko banke aza kobeba ye aye ntongo ebokota na ye maboko banke. Mais baben Willi le Gabonais mpe baza, eh? Ebokota na ye. Ben Willi le Gabonais. Ntongo ebokota na ye, Ben Willi le Gabonais, ah. Ah, eh, ah, ah, ah. Ayi, eh, mondema e Ben Willi ye. Ntongo ebokota na ye, Ben Willi Gabo, Ben Willi le Gabonais. Maboko eboko, ah, ah, eh. Ben Willi le Gabonais, Ben Willi le Gabonais. Nayebi te so bamonako, soki bayebi yo te, mpo nga na posa nde nakutana no, namona yo. Ben Willi le Gabonais. Oyo batata kibokolo, bino nyonso nayebi na kibokolo ozanga te. Bambote ebele esika ozali, boss de boss, le grand boss. Donc napesi oyo bambote ebele, lukaka mpe atati. Te, na obwakele pene émission na WhatsApp, nga mona osala mama sinike te, boss atali. Ben Wuli le Gabonais, moto akangi masolo vraiment. Donc boss moko alobaka te, avanda kimia. Donc Ben Wuli le Gabonais mpenza, donc moto mpenza azali, donc ntango azoyoka mbala moko motema mawa, motema pasi. Namona na moto okwa yo te, Ben Wuli, Ben Wuli, namona moto okwa yo te. Azala mingi na ba Bodrik Matadi, balvege la Pulga wana, base na ye. Bango nyonso tu wana, vraiment bino nyonso wana. Donc mama Moyindo yeyo, mama Moyindo moko aza ya bino. Napesi bino bambote ebele, bambote ebele, ebele, ebele. Encadrement na yo. Carré na yo, rectangle na yo, triangle na yo, bambote ebeye, rondre na yo, oza na suka te, oza na ebandeli te, donc bambote ebele. Napesi bandeko na ngai mbote baza na Paris, Joliba Emma Fuila. Willy Lutalakaka bambote ebele bana Paris na 18e na Chateau Rouge bambote ebele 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 bana poto ya tongo Joliba Emma Fuila donc eh, bambote ebele bandeko ya Fuila bienvenue bambote ebele les grands pharmaciens na kati ya Luanda bambote ebele na mboka Angola napesi bino bambote bambote ba gros bisous bana poto ya tongo Coronavirus uta epusana pembeni te po eyokelaka bino. Ah, bayoka pasi bana poto napesi bino bambote ebele sans bino mawa trop. Donc euh, Angola napesi bino bambote bambote tia mbesi bambote ebele. Oh, eh, nyoka nkawe tonton Claudia eh, bambote ebele moto akanga masolo mobala mokuse donc euh, entourage na ye bamba ba bambala bango nyonso bambote ebele staff na yo bambote ebele nalela yo fort mbala mokuse makambo ebele ya mado kitoko ma mado kitoko eh. mado kitoko bambote ebe ai bambote ebele makasi donc euh, bafanatike na ngai nyonso bambote ebele vraiment tozaka na ntango ya confinement tovandi na bandako vraiment bino moko bokanisaka ata mwa lolaka ya solo vraiment tokoma koyeba ke ko angola eza mpasi mpona kotindika mwa 10 chiffre mais heure moko na kuzu bata 4 chiffre mpe bazalaka babarse ya mama di mama fina mama di mama Mama di mama napesi yo bambote bambote mama di mama fina tv mama di mama fina tv bambote ebele nazoleka na kati ya chaîne ya moninga na idéologie tv idéologie tv masolo makambo idéologie tv ekangi makambo mama di mama fina tv idéologie tv bambote ebele mama di mama mwasi oyo asola kitoko mwasi azanga problème Mwasi oyo azanga ata cicatrice na nzoto. Donc mama di mama. Nabosanaki mama di mama na fini kaka boye na WhatsApp otinaki nga message. Mbala moko message yango ebungi nango. Mama di mama fina kitoko ya trop mwasi ya makambo ebele ya elongo na collègue na yo. Donc euh, toza ensemble quoi. Yeah. Voilà, ma Moindo, merci. Na passé pe na micro awa epa star na biso toza na ye pembeni awa. Ye apesi ne kaka conseil epa ba tata mwasi na ba noko batika rando. Artiste, par rapport nyonso tout déjà ma Moindo alobi na ye, ma Moindo pe apesi ba conseil na ye sikoyo point de vue na yo. Makambo ndenge ebandaki na ndenge ezokende. Nini oyo okoloba? Yeah, merci d'abord. Je salue aussi mon, mon frère David Ewembe. Donc, cela veut dire qu'on a bureau. Vitesse. Vitesse AG. Yende Biram ta Simbi Idéologie TV. Ne tondo le baraka no va bon na bagagi na biso so koti omona bagagi di joza wana omona ba bagagi makasi eza kuna oyo di joa pesa makamba fongola mutu. Donc je salue place oza ba mbote belé. Eh ndeka utoto na ke na na yona utolo bano. Motema libende kutelembaka. Bo motema. Libende oyo eza kino tolobaka libende ekufaka te moto akotikala eh, seko na seko eza oyo libende oyo bia libanga mais soki mpe alembi awumeli so osimbi omona seni apanzani donc cela veut dire bosala makambo oyo te epesa biso pasi mpo lobi naleka na répondre yo blaka pa natikaka na soki omoni so na kati oyo te artiste mais bino mpe botika mpe kobima na bamama mpe ti esa soni ti kobima na bamama kobima na bamama mikolo Bino ba artiste na biso ba jeune bolingi trop ba mère. Ndeti nani? Ba artiste ba jeune. Ndeti nani sa? Ndeti bino. Ndeti ndeti nani? Net so totali polemique ya makasi pena oyo eyaki ya Gabriel na président je t'aime ezaka po Mira ya Gabriel balinga ye mwana ye yango eluki ba makambo nyonso. Azaka ba génération kaka ti. Génération na biso? Te. Mwana mwana Gabi. Soit za génération na ngai. Oyebi ngai na combien de ans? Nayebi te. Est-ce que moto balobaki abima na mwana Gabi aza mama? Bon, par rapport aza aza camarade ya, ya Gabriel. Tozala tozala. Aza camarade ya Gabriel, aza de maman na ye. Ça va, ba polémique on esalamaki eza eza makambo. Tout comme pe kozala bongo, tout comme kozala bongo te parce que tona ba preuve te. OK? Tozana ba preuve te. Soki kino botiko bimana ba mama eza langage yango na comprendre yango te. Zela mama zela zela zela. Mutu po balingana bakoma mwasi na mobali. C'est que nga na ndimi yo Ondimi. Donc ntango ondimi nga, nga na ndimi yo, yo mama ondimi nga mwana mokie, parce que ntango mosusu nga na bandi, oswati yo moto obandi, yo mama ondimi nga mwana moke, seke yo moko siko mama nde motu. Mokolo mwana mpe alingai na ye te na mwana na ye, yango eluki makambo. Mama kolinga te, mais pendant que bao basali bolingo na bango, yo osani osa eloko te. Donc eza bapolémique moko boye, tofe tocomprendaka yango. Lobi ekoleka, a elongo epa na ngai, lobi ekóma pa motu mo kolinga mama. Ndeti nga mpe na boye, na age na ngai nde naza boye, naza ba tranquille ke nakobima na mama moyindo te, nakobima na mama étoile te. Malédiction. Nakobima na dona te, cpi na bien ke cpi yesa, nakobima na ye te. Motema na ngai na ye nde fo eloba. Donc so nandimi yango, seke nga mona oreconnaissake nga moko mpena mo nandimaka na nko. Loyoka dija abimi na mama, loyoka dija abimi na mama mokolo. Donc cela veut dire eza ba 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 conseil topesaka na bapapa na bapapa, bapapa na biso, ba président na biso. En tout cas totika bapolémique wana. Et puis wana eza vie privée na, eza vie privée ya motu. Motu moko bokende oleki na émission, ye kutu basalaki boye, mwana etali yo te, etali yo te, etali ngai obe na mokolo motu wana oyo mokolo mwana etali yo te. Soki motu moko aleki na mpe na émission, mona mpe alobeli yango, okoti vie privée ya moninga. Totika makambo wana. Donc nde tolobaki na libende elembaka, ozo comprendre? Mama obeti eloko bien. Papa alinga biloko ya boye. Bon, ezwa mama ko aobinela papa ewembe. Nzambe na nga, papush ta makambo oluki. Naza epa na nga, naza epa na nga. Natielo micro, bandela eloko wana te. Nzembo wana esalinga bien, oyembela papa ti David Ewembe. David Ewembe, odikinga mondema ye David, ntongo ebokotana ye David, e maboko eboko pepa yo papa ye somedi ya lelo ezalaki ya makambo. David fulama vitesse. David enge odikinga mondima ye papa ye, ntongo ebokotana ye David, maboko somedi ya lelo ezalaki ya makambo. Ebongaki David okende Bujumbura vitesse. David Ewenge, David wana bavitesse makasi. Nzambe apambola, okeye liboso. Nalela yo fort, tambola, kende liboso, David Ewenge odiginga. Voilà, na biso na suka ya émission. Moi aussi je profite, napesa bambote na ngai epa, napesa bambote na ngai epa ye moko balobi ya héritier vent madouche congolais, petite sœur no yeyo aleli, et pourquoi pas à mon papa chéri, papa formateur David Ewembe vitesse. Babi biso tanto kosalaka mosala Idéologie TV, bango kuna bakokaka keto, Marlène la torturant ko biso mpe nko kaka tokenda bino kaka bongo. Merci beaucoup à vous. Idéologie, bambote ebele. Bandeko no bajournaliste, fo bino bolinganaka. Napesi bamarlene banani mpo bolinganaka mpe te, boya kotuna kaka bino bolingani. Te, nga azala na rando te, mama. Nafandi kimia. Loba, nazala na rando te. Na rando ya motu te. Nasola na baconcert nyonso, bayebi la tortura sola bien na bango. Napesi bamerveille, bamarlene, bango nyonso bambote, bambote mingi. Bato nyonso basali bachaîne, bambote mingi. Balobi bolingo efungolaka nde banzela, me kozanga bolingo ekangaka ma. Moto azangi bolingo akomona Nzambe te. Bolingo eleki ye nanko nanko. Moto azangi bolingo okomona ye aza wapi? Okomona te, okomona Nzambe te, komona te. Alors ke omoni vraiment esali bien makasi. Bapolémique ya bondeko ezalaka bien. Nakosepela soki lobo oyebi mama moyindo baetinga nasala émission, me batieli yo voiture wana, balobi ke tolakisa ngo nde bapesi yo voiture. Donc ben boss ben Ben Willy le Gabonais. Gabonais atie motuka wana, alobi eza ya yo. Kaka aza Gabonais, acongolais te, angolais te, Gabonais, mais asolaka bien. Bien. Alors ke atie wana, alobi ke oya kozwa yango, toluka yango mpe te. Kaka batindaka bino, bayebaka te kotambolaka makolo. Te, bosa oyoka asolisa kitoko. Soki vraiment Bewuli le Gabonais alobi natie motuka wana, vraiment bobenga moyindo mpo ya kosala polémique na motuka. Nga na motuka polémique, bapesi nga baclé yango oyo wana nde eloko yango. Elima ma moyindo akodokisa bino. Ai, kaka nji mvr. Wana tokomi na se ben ouli le gabonais matricule. Ciao.